Bino fo ozolonga mpo namoni bino nde Eveline, kaka Eveline amokolo na TV, aza mokoni mokolo na TV, aza mokolo ya bato ebele. Oyebisaka neti toke kaka na monde yango, baporte parole nani, nani, nani? Eveline akuti ye, à part ngai, Roger Ngani Sankara. Tout simple. Nani Eveline akuti à part ngai, Roger Ngani Sankara? Mpona ebe émission nango liboso to tosala émission moko awa, 3 jours ya président Wera, papa chéri, biso permission tosala na brandiment, tosangana, tosala baporte parole ya Maison Mère na baporte parole ya BCBG to ya pai moko, mpo tosala campagne ya 3 jours ya conseil ya président Wera, mpo président JB mpe abetaki Beveline. Tosisi okota mpe Beveline, mais bamasi oyo baza baporte parole lelo ebele bazalaki te, mpo babengisaki sanga na Kini, na Poto. Babengisaki Kini teke te, na Poto baotya miel. Soki miel aza te, le bogar. Mais ngai na kote oka ngai na Roger Ngai ozomona. Donc, mais Eveline, soki osisi okotela Eveline, donc aza doyen ya baporte parole ebele, doyen ya bachroniqueur na bachroniqueuse ebele, doyen ya bamusicien ebele, mpo Eveline bina file atali ete ye atali bina file te. Eveline adoyen ya Fabrigas na TV, adoyen ya Bra Mignon. Donc aza mpena, aza doyenne plutôt ya Bra Mignon, adoyenne ya babina file, ya bapete ebele basala succès, doyenne ya Robino Mondibu. Mais soki ngai doyen ya Eveline, Nzambe elenge kolo, mpo kosala ifo nayala baprémisse ya baporte parole ko na baebele toki na biso. En tout cas, toomona baporte parole na matanga Eveline Kamo Lopez, mpo tokende matanga, tomona vraiment baporte parole baosala baréunion. Bon, tomoni pi Roger kutu na kaye akongola banini na matanga ya Eveline Kamo Lopez mpona bakende opesa famille. Mais Blanchard Mosaka, natikali omono na réunion te. Omoni Sankara? Namoni Sankara te, namoni. Donc bino misato wana, naomona bino te. Sikoyo na bia depuis kasalisi réunion ya bawenge ese, papa chéri oya, président Wera oya, aza bon chanteur, bogar ayembaka bien, mais aza ye nte moto akosalisa réunion bawenge boye te. Fabrigas asalisi réunion bawenge, président Blaise Bula oya, bato baosalisaka bazomérite te. C'est la méritocratie. Bapeti batali biso na TV, bayebani te, baza mokie trop, fo babenga biso bambiaka biso nini, tosala eloko yango, toloba mpo bato baya obule. Nga bamikisanga na réunion na Kabinda, nautaki cope na nga na Kipwanza, nabi naleka, naleki na bar yango, namoni voiture te libanda, naleki na nga, babi nanga baki na kati. Bon, porte parole, bavoiture bakosa bamire to ndenge nini? Po fo place baporte parole baza, fo bavoiture etandama ta libanda te ata. Parce que namoni voiture, soki Sankara alaki, namona jeep pembe, soki ngai naza komona RAV pembe, soki Roger ngai naza komona Mercedes. Soki na double, babi nango baza na kati, natuni bango, bazwi bavoiture, bapesi bavoiture, bakiti to ndenge nini? Namoni bokumba bacomédie, natala bango, autokanga bango, bloquer bango na nini oyo WhatsApp. Soki na nakotaki ngai ezoleka mpa nanga, nazoyeba te, natala bo le porte parole plein Eveline, mamutu soko asololi. Ya basali nini? Basali groupe, bakotisi mpe yo. Naboyi kokoma, nalingi mpango te, mpo namoni bango tu misu baza ngai bina bango te, baza na benga yebi bango te, nayebi bango te. Sikoyo nazoya, sikoyo namoni eloko esali nga soni na pasi, batie liste biloko baza ideka ya Pi Roger, mpo engaka bamba bafoto trop, alingi bacaméra trop, bien ye aza visibilité, alingi te akoma cameraman. Mpona moni ata président Wera aza, ye aza kaka mosusu na président, ye aza kaka. Namoni papier mo bati boye na kati ya baporte parole, cotisation ekete Eveline, 5000 francs congolais. Oh my God. Non, et puis nazoka voya moko azoloba: bino tu botya ba 5000 5000, ngai na Pi Roger tokotya bamontant moko boye, bokomona ngo nata bamontant 17 000 francs, 17 000 francs. Sikoyo bobengisi Roger Ngando, bobengisi Mosaka, bobengisi Sankara, sikoyo cotisation bana na 100 $. To pourtant bachroniqueur, mpo kuna bafamille yango eza bachroniqueur bazoya, namoni mpe bachroniqueur plein revenu masa na Charlie Prince, nazoka bamontant, namoni ba bakutani na vie na ngai, triple brassard, double brassard, vie na ngai ya Kisenso. J'espère que otali image, oyoki yo moko. Merci beaucoup. Na bandana on peut éclaircir nano. Natali vraiment image oyo, je suis très déçu. Le comportement ya tonton auti koloba wana, la personne de Mosaka. En tout cas, na bandaki ko compter parmi ba kulutu oyo baza sage. Mais na regretter makasi na réflexion oyo. Je pense que mokili mobimba, bino pe bolandi maloba ya Mosaka. En tout cas, naza tellement déçu, nandimaki te. Ke akozala zoba ti na niveau oyo. My God. Zoba ti na niveau oyo. Voilà. Donc abimisi ki buzoba, abimisi ki ye te. Je suis vraiment déçu, désolé. Yango napesi Roger Ngandu raison. Alobi botiaki ye kutu akite na ye groupe yango parce que amoni mambo ya ntina te. Soki oyambi Pi Roger, loba na Pi Roger. Nga nayebisaki Pi Roger groupe na biso oyo toza na besoin ya bato baza na moins de 50 ans. Oseki nini? Oh my God. Oseki pourquoi? Non, continue. Voilà, nalobaki porte-parole oyo déjà aza na plus de 50 ans. Tokotia ye te, j'avais raison. Demande Bokotia ye Sankara te point parce que Sankara pas aza na 50. Sankara azali na groupe na biso, Sankara est là. So otali mpo na tie téléphone na charge. Je viens de parler avec Sankara et je t'informe, soki Sankara azo se présenter te na ba réunion, il est éprouvé. Il est encore éprouvé. Il a perdu son neveu, pardon, son cousin. Mes condoléances à Sankara de Kouta. Aboyaki koloba. Nga nde nayebisi ye non doyen, il faut tolobela yango. Tellement que autaki koperdre frère na ye, grand frère na ye, même pas un mois, cousin na ye susu akufi. Yo oyebi kaka ndenge biso bacongolais tointerprétaka. Tu vois, il n'a pas voulu parler. Peut-être je suis la première personne ya koloba yango awa. Biso déjà ntango bayebi Sankara de Kunta, bamvwama ya famille wana, moto ya mbongo ya famille wana. Donc na moment oyo bato tout oyo basolaka na Sankara, en tout cas boluka bocontacte Sankara, bobenga ye, parce que le corps sort le mardi, tokokunda yango le mercredi. Biso tout tozala na Sankara de Kunta, tozo se Mes compatir na condoléances ye. à Sankara de Kouta de Voilà. la part de la famille Afrique Elengi. Roger Ngandu, mon vieux, napesi ye kutu mbote place azali. Soki ase Roger Ngandu pas na liste. Azali na liste, aza na kati ya groupe na biso. Soki ase présentaki te, parce que toinformaki ye un peu en retard, tu vois. Demain déjà lundi, tozala na deuxième réunion mpona baobsèques, akozala na biso lobi. Donc Afrique Elengi, bon, vous êtes deux frères tout tout. Bakombo yango kaka bon, botinda Pegi amona Roger Ngandu, akozala wana. Roger Ngandu mpe akoloba c'est quoi le problème. Tobenganaki Eveline akufi, eloko na biso nkombo nango l'unité de porte-parole, UP. Tokutana, tokutani, tosololi, mais il faut tokende kotala famille ya Eveline Kamo Lopez. Tokokende kotala après ou avant enterrement. Tovote no, il faut tokende nanu avant enterrement, tokutana na bango, tosolola, toyoka programme eza ndenge nini, toyeba mpe quoi faire. Et nous, nous sommes des Africains. Kamo, c'est notre sœur. Déjà place bookende na matanga, la première des choses, bato baala na libanda baza na besoin ya komela mwa ti, komela mwa café, tututu. Toyo koyokana, bon, montant na biso tokotya eza autant wana, ezali cotisation pour les obsèques. Mais comme tokokende kotala famille avant sortie ya corps, tomekaka kotala qu'est-ce qu'on peut faire. Biso tu ndenge toza boye, toza na bameme marque ya bozwi te, toza na même niveau ya relation te, toza mpe na ancienneté moko te na boulot na biso. Nga na Pi Roger tolobi non, Piro, nga na oyo tokotia ba 10 $, 10 $, mais na bamasta tout batya. Wana bolobaki yango na réunion? Na réunion. Maintenant na bavoice ekomi so. Non, zela s'il vous plaît, mm. 67 te na réunion te. Na réunion todéterminaki kaka mbongo ya cotisation mpona 5 000 francs. Non, c'est pas 5000 francs, yokanga na koloba te. Voilà, todétermina na koloba yango awa te, wana eza secret na biso. Todéterminaki. Te, faut loba ah, parce que bato ebele bayebi kaka eza 5000 te. francs. Nazokende na 5000 francs nana. Yo loko oza na mbongo mingi na nani botie 17 000 te, tozala francs yo na na Pi mbongo mingi Roger. Te, toza mpe na mwa relation moko neti ngai na Brice, to na même niveau ya relation te. Ngai na Mabuza, même niveau ya relation te, même niveau mpe ya ancienneté te. On se comprend. Toyi sikoyo koyokana, tovandi, comme tokende mercredi, tosala nini na semaine? Déjà tozalaki lundi, il faut tokende mercredi. Naye kozwa idée na Pi Roger, na bino Piro, tokoze na kuzu, nga na yo totya 10 shaba 10 shaba, mais bana mai tomobilize bango, à chacun 25 pains. Toyei sikoyo kotala 25 pains, lipa moko ya kanga journée eza combien? 200 francs. Donc soki totie sikoyo 200 fois 25, ezopesa biso 5000 francs. Nayebi te si ozo comprendre. Je comprends. Voilà, naye kobeta machine, soki 10 personnes batie déjà 25 pains 25 pains, tozala déjà na 250 pains. Ekosala quelque chose de bien na famille mpona bato bazolala. Toyokobeta machine nga na Piroger, na mbongo oyo nga na Piroger tootya ekoki koaider biso kosomba sucre na café. En dehors ya 10 $ wana, tokotia mpe bambongo moko na kuzu mpo aider biso lisusu. Dieu est bon et il est grand. Toyokokutana le mercredi, tolobi nanu tokende matanga te na famille te, tokutana nanu quelque part mpo tosolola. Tozalaki ebele wana. En tout cas, mutu na mutu alakisaki volonté. Nga 25 pain na ngai yango, 25 pain na ngai yango, 25 pain na ngai yango. Bao batiaki plus, batiaki, bao mpe batiaki 5000 francs batiaki. Toyei kosala sikoyo évaluation ya mbongo nyonso, eye kopesa biso mbongo ya 40 kosomba dollars. Pardon? 40 $. Non, 40 $ nini? Eyopesa biso mbongo ya kosomba 250 pain, mbongo ya kosomba basachet ya sucre moko ekozala suffisant, mbongo ya kosomba bacafé na mbongo ya kosomba deux grandes boîtes ya miliki oyo ya ba dernier format wana. C'est bon, c'est bon. Sikoyo ya ndeni tokende tosomba biloko yango mbala moko bien, tosala nini? Idée ekobima, bagina PMF, bamerveille Rambo, bagilit, babrice Nzomono, bafrancis Dibaya, Garçon Plaisir, KBG, Mabuza, tozalaki ma ebele. Bamasa mosusu balimbisanga, badie merci Mpaka, bamarco Mopanzi. Bon, tokende nano, comme eza biloko ya kolia, tosomba yango mbala moko te, tosolola na famille et après tozwa membre moko ya famille, tokende kosala baachat na ye, après toya kozonga. C'était ça. Toke mpe famille mpe bayambi biso, tosololi, tobi bon, tokokaki kosomba biloko bongo te, toza na besoin ya motu moko tokende na ye po eza biloko ya kolia, boya nango boye. No baporte parole tutu nde tozwaki membre moko ya famille. Nga, c'est moi qui est allé faire bacourse wana nyonso. Bamasta bazelinga, tozwi mpe taxi mpo mikolo naza makolo na carte, toke tosombi mapa. Bon, peut-être yango wana mpe empêche na mosaka ya mpo abitango ya moi ta makolo ya voiture te. Après toke tosombi mapa, tosombi sucre, tosombi lait, tosombi café, toyei kozonga nango ti na famille. Biso toboyaki na biso kutu, tobi no tofilme te, mais famille balobi non, geste oyo elekeli biso, eza na corporation moko te basali geste oyo baporte parole bosali, il faut bozwa baimage. Bon, Francis Dibaya, comme il est du domaine, azwi mpe baimage. Nabengi mpe Mike, natindeli Mike, je crois bien akoki mpe koinsérer quelques images wana. Totikeli bango famille, tosololi oyo tokokaki kosolola, tobimi, tozongi. Mais na bamontant oyo biso déjà tolobaki ke tokotya, quelques amis babandi déjà kotyanga nano na tie te, na kotya na nga lobi na réunion. Bamastadia batia ata plus de 10 personnes déjà na minute oyo, déjà baavance batie. Nde tolobaki les jours J tokoya na fleur na biso, toleli kamo, et 2 ou 3 jours après tozongi lisusu na famille kotika mwa enveloppe moko boye oyo tokoki kotika, oyo ekokoka, oyo tokokoka kozwa, koke kotika enveloppe. Voilà idée ya 5000 francs. 5000 francs ezalaki équivalence ya 25 pain. Je pense que ocomprendre. Merci. Siko biso bato ya mpiaka, biso baoyo toa na biso na mbongo te, biso baoyo toa na biso bato ya makolo, balobaka mieux vaut 1 que 0. Biso bato ya mpiaka, bato ya pasi. Peki dadi mola aza to boye awa. Naza moto ya pasi, toza bato ya pasi, mais tozwi na biso ba 5000 francs na biso, tosali nini? Toke kotika. Mais yo moto ya mbongo, opose acte wana te, bato baorespecte nani? Mpo biso bato ya mbongo, bato ya pasi, toke kotika, ye moto ya mbongo aye kotika te. Et puis de deux, ntango azobenga biso banzinzi, azoloba na biso ke ayaki amoni mutuka te. Je suis déçu. Omoni oyo, bon, ngai naza moto ya Bandundu. Biso bato ya Bandundu babengaka biso bayaka, mais ya une expression bato balobaka ke muyaka azwi na 20 heures. Yaka azwi les 30. Donc muyaka ma azwi les 30. Mosaka ogangela mituka na mbula nini? Na 50 ans? Je suis déçu. Na 54 ans nde ozogangela mituka, ozokende vers liwa. Je pense que na age wana eza age oyo okoki kolobela peut-être baaction oyo osala, peut-être bamapa. Nga na maison mère, je l'ai dit, naza na mabele na nga na Bibwa. Jour nga na zwa diplôme na nga licence, le roi de la forêt alakisa nga, apresenta nga, bato bapesa nga bambongo. Na mambongo bato bapesa nga. E permettant ngai ke nakende kosomba mabele na ngai na Bibwa. Mais Mosaka mpe aza na lopango ti. Wapi? Oh, Bokele, place tokendaka kuna ezala lopango Mosaka. Ah, Bokele, place wana osala émission eza lopango Mosaka. Lopango na bango ya famille, atonga ndako na kati ya lopango ya famille. Okay. Banda Mosaka abanda mosala oyo, bolimbisa nga. Naomeka kaka kozongisa mwa makambo wa tout, tout, tout. Je ne suis pas contre lui, c'est un vieux oyo nga na Donc atonga nde ndako na kati ya lopango na bango. Na kati ya bango. Lopango na bango. Banda mosala ki porte-parole ti lelo, ayebi ku ya kofutela te. Avandaka même pas na bana na ye. Donc je suis très déçu mpo nga nde naza, je suis un parent. Et Saria Kitano, en dehors ya journaliste, excuse-moi, tu es ma petite sœur. Oza leki na nga, nayebi famille na yo mobimba, oyebi famille na nga mobimba. Mes enfants t'appellent tata, tata, tata mwasi, omonaka bana na nga. Moi, j'habite avec mes enfants. Mais Mosaka, Bokele, ozoyeba ti Mosaka biso ke non, atonga, azotonga lopango na ye, bomona yango. Yoka sikoyo na biso ve. Pardon, c'est une vie. Non, za vraiment l'aise tosola yango. Soki otuni vieux na nga Roger Ngambo, il te dira. Po vieux na nga Roger na l'air réticent. Dadi Mola a vraiment azala à l'aise, loba vraiment. J'espère que otali émission Mosaka, omoni vraiment nde azalaki à l'aise ntango aloba. Ndenge azo te, ye azoloba te, ma aza tchako, les gens n'arrivent pas à comprendre qu'est-ce qu'il dit. Copine na ye auta France. Aya. Dadi Mola, yo za na Bibwa ti. Naza na Bibwa, ben oui. Naza na Bibwa. Nana mabele na nga depuis nazwa diplôme depuis 2010. Donc ti lelo ezaka no mabele depuis. Te, mabele te, natonga deux chambres, salon, cuisine. Ah OK. Donc eza mpe possible olakisa nde Mosaka alakisi biso palais. Mais pourquoi pas? Pourquoi pas? Jour Okele biso Afrique elengi, toaka vraiment dispo. Jour bozala dispo. Bokele, tokita Bibwa ti. Comme mikolo oyo nga na carte, Mike Lokamba aza na marque X ne ya sika wana, tutu tokokota toke, mais pas de problème, na olakisa bino. Likambo ozanga car, nde moto ecréer problème. So car ezalaki na nga naza na mutuka, eza déjà na mai ezoya, nauta ye Dubai ti, nauta ye Dubai. Voilà, nakende. Continue lisolo na biso, oyebisanga Roger Ngando ayebisa o. Roger Ngando ayebisa nga te, nga namona mwasi ya Mosaka auta Poto aya. Auti France. Auta France aya, nga namona, tozala ngai, vieux na nga Roger, touti bémission, tolandaki biso tuna bacar, car ya nga neti nga nasomba mituka na mbongo na nga, mbongo na nga bimisi, nasombi marque X na nga oyo ezoya, nasomba yango na mbongo na nga, ozo comprendre? Voiture na biso yango ekeya pe oyo tozalaki. Ketch wana te, ketch natekaki. Ah, ok. Natekaki ketch wana. Donc mwasi ya Mosaka aye mpo Mosaka azalaki na 300 coupe moko epola na 190 epola, ekufaka kufaka kufaka kufaka, ozo comprendre? Maboko bank te te, nani moto akabelaka ye mbongo, asombi mutuka 300 wana epola. Vieux na biso Willi Musheni, baza vivant, bato na otanga bakombo, bakabeli ye mbongo, asombi nini, 190 wana epola, lelo ekufi, lobi ekufi. Ntango mwasi wana auti Poto aye, nde mwasi wana asombaka 4 ketch mpo ebula, ozo comprendre? 3 batia yango ezobula, moko ya bleu bapesaka Mosaka atambolaka nango, achange yango couleur, ekoma bleu, ezalaka couleur moko boye. Ah, ok, bleu. Sikoyo Mosaka sikoyo, tellement dimanche bachauffeur ebele batravaillaka te, ando ya bainfluence ya kochanger mwa baketch banini banini banini. Ntango mbala moko baye kozwa décision ya Voilà, avant taxi jaune, voilà. Ntango batie bataxi jaune, mbala moko akanga bana oyo ya bleu. Donc oyo ya bleu wana ezalaka, eyaki parmi quatre voitures, parmi trois oyo wana ya taxi. Wana eyaka, omomi na ye asombaka mpona bataxi. Ok. Et puis mwasi na ye wana, ntango ayaki, nde moto ayaki kosomba lupango oyo Mosaka alobakaki parcelle na ye. Ok, lopango eza nde ya mwasi ya ya mwasi Mosaka. Wana ya Poto, nayebi te lelo soki baza to baboyana to nini to nini. Ntango azogangela jeep moko nini, RAV, atambolaka nango, eza RAV na ye te na marque tu wana ya ye te, influence nde ayaka nango. Ya ye te comment? Parce que ayebisi biso ya ye. Nazoyebisa yo. Eza ya nani bavoiture wana? Musique ya baconnaissance na ye, dimanche azwi ya ye nango, ayebi ke de 11 heures à 15 heures. Neti kaka na Sendwe. Bon voilà, après aki kozongisa, eza 12 ya musique, toyaka na bainfluence te. Moi nabanda kofutela banda mbula nini. Moi, je loue une maison ya 250 $. J'ai loué une maison pour ma mère de 150 $. Ça fait combien? 300 à la fin du mois. Wana eza obligatoire, faut sala yango. Moi, je sais comment on paye des loyers. Moi, j'habite avec mes enfants. Toya en terme ya lobi ke non, bawana nyonso baya banzinzi, baya biloko te. Oui, tondimi toya biloko te, yo oza eloko. Abi abwaki oya po so aya kopesa 200 $, esali mpe désordre. Natali botya yango te. Nakende sikoyo en terme ya nini ozobenga biso banzinzi, keno na bureau moko boye ministre akoyamba ye, ayambi Sankara, ayambi Roger Ngando. Bon, po peut-être alobi nani akuta bino, bino bokuta. Oui, Evelyne. Pas de problème, pas de problème. Sikoyo ntango bakoyamba yo en terme ya nini, ya intelligence obi ya koyebana, bapesi yo papier na bic, okomi, obi bakobenga kaka mpo oyebani, bakobenga en fonction ya badiplôme. Oleki Dadi Mula na mayele, oleki Dadi Mula na badiplôme. Je suis désolé, Mosaka aujourd'hui a 54 ans. Ndobeta sete na 54 ans. Te, c'est son âge. Naza kutu awa te mpona question ndeni neza mbula na ye na dénigre ye te. 54 ans. Na mbula wana, ntango Mosaka akokisi 20 ans. Ah, masola âge continue, âge ya Mosaka edéranger apparemment. Te, ezodéranger te, na oninga na expliquer par rapport ya kobanda. Expliquer biso mpe ntina bolobaki botia bato oyo baza na se ya 50 ans et non likolo ya 50 ans. Voilà, donc âge ya Mosaka, ntango déjà Mosaka aza na 20 ans, babiso toza na ba 5 ans, toza na ba 6 ans, toza na babrise kutu babotami te. Ozo comprendre, babrise kutu babotami te. Donc Mosaka, ntango déjà Mosaka aza na 20 ans, donc Dadi Mula naza na 4 ans. Tu imagines? Donc na 20 ans wana oyebi déjà basi, na 20 ans oyebi déjà kosala makambo nyonso ya mabe. Donc na comprendre bien, aza papa na yo. Voilà, akobota mpe nga en quelque sorte mpona mwana na ye wana blana. Toya badifférence mpe ya grave te. Ozo comprendre? Sikoyo eza normal ke abanda mosala musique avant bato, eza normal ke tobanda kotala ye na télévision. Je te donne un exemple: Mike Lukamba na ya Nati Lokole baza âge moko? Te. Soki ya Nati Lokole alobi lelo ke Mike Lokamba banda kotala nga na télévision, nde ekomi nini? Eza insulte to nini? Eza normal te. Voilà, mais Mike Lokamba aujourd'hui, il fait aussi son temps. Aza mpe Mike Lokamba na mosala wana. Est ce que ya Nati Lokole, mpo aya place moko bato baza, fo aloba anga so namoni Mami Lela aza te, so namoni peut-être nani, Papi Mboma aza te, nga na oya te? Voilà, komi complexe. Mais bato azoloba so baye te, ils ont une bonne foi. Sankara a été prouvé, Roger Ngandu azalaki informé en retard. Tokende sikoyo en terme ya voyage. Quand tu dis oui, il voyage, tout, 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 tout. Ça nga nakoma na Windhoek, Mosaka akoma Windhoek. Abatambola quatre continents. Quatre continents, quatre continents. Mboka oyo nga nayebi, Mosaka. Kuta abi kombo na ye ekomi bongo mikolo, quatre continents. Problème eza te. Quatre continents, quatre voitures. Yoka, nayebisa yo, Mosaka mboka akende eza États-Unis, na ndenge auti Turquie, na Afrique du Sud. Ok, na Dubai mpe. Na Dubai, oui. Na Kenya, si je me trompe, basérie moko boye epai ya vie na biso Jojo Mandiki Mampata. Combien de mboka? 4. Parce que yoka, nga na banda kotangelo, nga nakenda Poto avant Mosaka. Nga nakenda Russie na 2014. Russie eza wapi? Russie 1. Na Europe, hein? Russie eza na Europe, hein? Ba réponse na. Merci. Nakenda Angola. 2. Baangola. Baangola. 2, hein? Nakenda Windhoek. 3. Nakenda Kenya. 4. Otie Russie, hein? Nakenda Afrique du Sud. 5. Nakenda Uganda. 6. Nakenda Oman. 7. Nakenda Dubai. 8. Mboka nyonso nabosani. Nasangisa misapi nge koma 10. Nakenda Congo Brazzaville. 9, eza pays voisin. Ozo comprendre? Natie Kenya te. Nakenda Éthiopie, navanda 10 jours na Éthiopie. Osala escale te kaka ndenge ezalaka? Escale te, nakenda 10 jours. Ofandi wana Éthiopie? Na Éthiopie 10 jours. Qu'est-ce que tu vas me dire? Tu me diras quoi? Je crois bien peut-être que Sankara, Roger Ngandu, moni Roger, ah, c'est un vieux sage, nayebi te. C'est que Mosaka fait, Roger ne peut pas faire ça. Et Mosaka, à son âge, azominimiser sikoyo ebisanga na baporte-parole ya ceux-là baza na âge ya bana ya Mosaka. Soki so baleki bafingi ye to baleki bagafele ye, vous allez dire quoi? UP ezali unité de porte-parole, déjà ezoloba. Nous avons besoin d'être unis. Nous avons besoin ya koevite bamakambo nyonso oyo ya babuzoba. Ye alobaki, ye azalaki, ye asalaki boye. Et puis soki otali na baporte-parole nyonso, voilà, tu vois. Donc toza na besoin ya unité moko boye, parce que balobaka biso baporte-parole tofingaka, biso baporte-parole tocréaka bapolémique. Et puis na baporte-parole yango bacréaka bapolémique. Regarde Mosaka na problème na baporte-parole tout. Merveille Rambo akozala mwana Mosaka. Oh, na niveau Merveille Rambo. Pi Roger, Mosaka na problème na ye. Kende na auti ofinga lisusu bacomédien, auti ofinga su Robino Mondibu, auti ofinga lisusu Bina File. Mpo basali ye nini? Nabetelo histoire moko boye ya mokie. Est ce que oyebi ke Mosaka alingaki alongwa BCBG mpo na Poto? Ah bon? Bon, Mosaka ye déjà aloba olongwa BCBG po ake wapi? Alingaki alongwa BCBG mpo na Poto. Avanda kutu na ndako, akomofinga Roger Ngandu partout. Oh. Tout, tout, tout. Je te l'ai dit, soki nga nalobi makambo mosusu oyo Mosaka aloba na nga mpo na bato, nalobi ke non, Mosaka bosanaki oyebisa biso yango. Namikitisa na niveau ya Mosaka, nabanda koloba makambo oyo Mosaka aloba na nga mpo na bato, bakokanga ye. Mais on n'est pas là, on n'est pas là. Dadi Mula. Moi, je suis un responsable. Nayebi ndenge bafutelaka, nayebi ndenge bafutaka courant, nayebi ndenge bafutaka mai, nayebi ndenge babokolaka bana. Nga bana na nga, ata mama mwana na nga moko ta kolobaki papa bana na nga aza irresponsable. Mosaka, son âge, azolobela bilamba. Ah mais je suis désolé, moi je suis vraiment désolé. Et puis point moko nga nalinga nasukisa mpona Mosaka, mpona bovandela ye te awa tutututu. C'est un jaloux aigri moko natikala bamona te. Ozojalousie bana mike boye mpo basali yo nini? Sans rien. Moi, je l'ai dit, na 2023 na postulé parce que Mais Dadi Moula, j'ai la honorable tête. Dadi Moula. J'ai la tête, j'ai un stylo. Saria leki na nga mabele célèbre na kauka, bato batosaka na kalamu, bato batosaka, barespectaka yo. Donc soki nazwi kaka Saria, vient ozweli nga bambila na yo, toke. Toke propagande bokele 2023. Nayebi yo siko. Babi Mosaka 2023 tozwa baposte, tokota Mosaka parlement. En dehors ya BCBG, souci na ye ezalaka kende kovanda wapi? Na Poto. Toi na même ambition te. Donc si tu parles de porte-parole, nga mazapaka kombo na nga, na regrette makasi. Nga mazapa kombo na nga, Mosaka azapaka kombo na nga. Moi, je te respecte. Nazala nano na battitude oyo na télévision te. Zapaka kombo na nga, saka na nga na baporte-parole mosusu. Moi, je suis plus responsable que toi. Nabokola bana na nga nga moko. Nga bana na nga eza tike mama mwana nga aza mwana na ye, abokolaka mwana na ye. Navanda na ndako nga moko te. Je suis pas comme ça. Moi, je suis un vrai père. Union na biso ya baporte-parole ekolobi biso bilobaloba ta bilobaloba. Place nini ezolobisa? So oza na mbongo, eza bambongo na yo. Eza na motu moko asengako mbongo te. Mosaka, yo oza na mbongo. Mosaka, yo oza na bilamba. Soki babiso kutu tokendaka na biso kodefa bilamba te. Oh, donc ça Mosaka defa bilamba. Nakolakisa na bato oyo place akenda kodefa babilamba, baveste pa vie na biso moko. Oh. Na Lemba na Bo 23 valise na Nabi bavoyage neti biso tu nde tokutaka bavoyage, bakabelaka biso te. Est ce que nga nakenda déjà voyage kutu ata Angola? Kutu nake Angola, tunaka orchestre na biso, bakoyebisaka. Nazongaka na ba 10 à 20 valises. Touti Afrique du Sud, nazonga na combien de valises? Nake Dubai, combien de valises nazonga nango? Russie, combien de valises nazonga nango? Kenya, combien de valises nazonga nango? Mboka nyonso. Sar ya yo outaki Dubai te, bato bayebi yo, bato bakabela, oyebi bango misusu te. So outi voyage, c'est comme ça que ça se passe. Mais soki oza na Kini, Donc Mosaka nde aza na tilo adefa baveste. Nayebisi yo, nga nayebisi yo, nga nayebisi yo, ntango ozoloba bana wana bando otala biso na TV, baye lobi lobi awa. Sar yanga na banda télévision na 22 ans. Mwana nga liboso lelo elle a 16 ans, Ernestine. Bébé Ernestine. Mais nanu Ernestine abotama te, nga na bandi télévision. Ntango apesi exemple ya basankara de Kunta, bavie na nga Rojani wa Bamerando, baking Tekila, ba Charlie Balaka, tuna bango. Bango baza na BCBG, bato mosusu na Maison Mère. Nga naza na Wenge El Paris. Pa vie na nga Chicha Belesi, père ya baBritanie Ozi. Nga na nga na Wenge El Paris. Donc bandimi oyo baotala nga na monde entier bayebi ke moto akala ebele basali succès lelo, ebele basala baorchestre lelo. Nga namona ndenge baosala baorchestre, donc naza moindre te. Merci beaucoup, Dadou Mola. J'espère que le message est passé. Et les Pi Roger, ce sont des grandes personnes. Pi Roger lelo aya na eloko moko boye ya lingala na télévision oyo etikala kozala te na baporte-parole. Roger Ngando ayaki na bourgeoisie, Sankara de Kunta aye na Greco, Dadi Mula aye na Nchiki. Osalaki émission na ototala yango kaka ndenge bolakisi nga awa. Oyebisi ye programme ya groupe, arrivé ya kopesa programme ya groupe te, kaka kofinga bato, kaka kocritiquer bato. Na Roger Ngando oyo collègue na ye batravaillaka na même orchestre, azofinga Roger Ngando, azocritiquer Roger Ngando. Siko moto abongo Akritika mpe Roger Ngando. Ebongo otali bémission te, ebongo sikoyo asimbela yo Roger Ngando derrière la caméra. Dadi Mola, tika boyo apanza orchestre. Nazoyebisa yo makambo nga na oloba, nayebi de quoi je suis en train de parler. Bafutilité na bana ya mibali, bafutilité na bana basi. Pourquoi les gens lui croyaient sage, mais na regretté fort. Merci beaucoup, Dadi Moula, j'espère que le message est passé. Donc abonné nyonso to Afrique elenge ya partout ya monde entier, j'espère que boyoki Dadi Moula ndenge alobi. Donc eza na oka ba 5000 francs nde bobanda okanisa te, eza cotisation te. Donc eza eloko mo basala par rapport akende bato baola no libanda. J'espère que Dadi Moula ye monde alobi. Biso na Kini ezalaka bongo, soki moto akufi tolalaka libanda, tomelaka bacafé, toliaka bamapa. Donc ezalaka vraiment bongo. Yango omoni association ya IP. IP. UP, donc l'unité de porte-parole. L'unité de porte-parole de Kinshasa. Basalaki eloko wana, batika basalaki geste wana du Congo plutôt, voilà, du Congo. Yango moni basalaki geste wana, bakende kotika na famille ya ndeko na biso Evelyne Kamo Lopez, parce que namoni na bacommentaire bocontinue koloba kaka 5000 francs, 5000 francs, 5000 francs. J'espère que Dadi Mula ye moko aéclaircir bino, boyoki pourquoi babandaki. 5000 francs wana ezalaki 25 pain. Donc équivalence ya 25. 25 pain. Donc ah, lakini lipa moko ezalaka 200 francs, donc du coup esalaki 5000 francs. Voilà pourquoi bakendaki kotika yango et famille bakokende otala famille après. Et puis soki otuni ya Dieudonné ya Ngumba. Chamberton. Chamberton, soki otuni Charlie Prince oyo azali cordon na organisation ya bobsek ya Camo Lopez, tozala ye na bango mpe toyebisaki bango ke oyo ezalaki toye nanu kotala famille, toyeba programme, tokoya. Ozo comprendre, tokoya. Et puis bacotisation na biso tokotya biso mato ya bampiakere, biso mato ya vraiment. Osaka bio ya pesa bio $200 pa panzani bitumbe ba $200 na ya cotisation ya time ya bi ekopanza bino. Non, problème eza te, mais ayeba sikoyo ke naye kocomprendre ke soki na UP bagenre ya bato neti ye bazalaki, elingaki epanza. Mais tellement qu'il y a des intellectuels na UP, moyen topanzana eza te. Mpo $200 nani? Merveille Ram, Garçon Plaisir. Français Dibaya, mon Français ami. Dibaya, Pi Roger, Dieu merci, Dadi Mula, Brice. KBG. Nzomolo, KBG, Roger Ngando, Sankara de Kunta, topanzana mpo na $200, c'est de l'idiotie, c'est vraiment de l'idiotie. Et quand on passe à la télé, il faut toyeba qu'est-ce qu'on vient dire à la télévision. Voilà. Et puis biso toza mpe na course ya motu te, biso bato ya bavrai mpiaker, tellement ke bato balobaka ke baporte-parole bafingaka, baporte-parole bayaka na bapolémique, baporte-parole boye. Yango wana ozomona ke initiative ya UP ezwami. Toza na besoin ya basoutien ya bato vraiment, baya Papi Nzita, baya Jordi Samba, bamokubwa Shabani, babos Dada Kanda, les plus intelligents, les architectes du Congo, l'architecte Siméon Mosindondo, mon papa. Nous avons besoin de vous na baconseil, na kovimbisa mpe caisse na biso, parce que nous avons de belles initiatives, mais les moyens nous fait défaut. Donc voilà, tala neti caissier na biso Francis Dibaya, un garçon sérieux comme lui. Très intelligent, mon ami. Très intelligent. Puis ye mpe secrétaire na biso. Dibaya Network. Ozo comprendre, sikoyo oyebisanga moto abongo Francis akenda badubai ya ntango avoyageaka, voyageaka, asimbaka la aza na kombi na ye kutu ebulaka nini, yas ebulaka. Tobi nonoko yo nde fusimbelaka biso la, toboyi na biso non Pi Roger to Dadi to nini te. Francis Dibaya, un garçon honnête. Donc biso toza na besoin ba bla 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 te, toza na besoin ya ba action. Moi, je pouvais comprendre soki peut-être ayokaki ya akangi na ye nini monoko, alobi na ye mpe te, akomate na ye mpe te, ou encore bafaire appel na ye, aye na ye te. Ça allait être mieux que de passer à la télé critiquer les Dadi Muna. Dadi kutu azalaki petit na nga, soki otanga alobi azalaki, et puis m'appeler petit na télévision boye, un responsable quand moi ozobenga nga petit, un licencié quand moi ozobenga nga petit. Moi, aujourd'hui, je suis en train de faire une formation sur les assurances. Pourquoi? Parce que moi, j'ai étudié. Nazobakisa mayele, nazotanga tanga tanga susu ebele. Mosaka ne le fera pas. Merci beaucoup, Dadi Moula. J'espère que le message est passé. Donc, abonnés surtout Afrique Elengi, partout le monde entier. J'espère que boyoki réponse ya Dadi Moula par rapport ya ndenge bobengaki, nde bolobaki boza dessus Evelyne ayamba bino, pourquoi ba 5000 fois. J'espère que boyoki. Un grand merci à Zingania Oluminu Babia na Desha Shakitani ya wana Bedi Tumba la star, ma copine, ma deda Ornella Matimbu ya mokuse, mwasi ya taille. Donc Dadi Moula continue. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission, mais avant de chuter, Dadi Moula, epesa biso baprogramme ya la Team Wata. Ouais, programme ya la Team Wata, toza toujours na studio, mais toujours répété tous les jeudis na espace. Donc avant bokende Turquie, donc toza concert te na Kin ah? Bon, on ne sait pas encore parce que 3 semaines eza nano ebele. Tozela Goga, comme il arrive les jeudis. Soki aye, on va voir quoi faire et puis toyeba ndeni tosala. Bato bacomprendre que cette émission na ye kolobela yango na ye plus na compte ya UP, na ye vraiment na compte ya Team Wata te. Eza vraiment dressé na Team Wata te. Na UP batalaki, bayokaki message wana, batalaki émission, esalaki bango vraiment bien te. Bafanatique. Non, IP nini? Si. Nga natali kutu émission te, nga naye kotala yango awa, natali yango ka awa. Donc nga vraiment nayaki mpo nalobelaki biso lobi tozosangana déjà demain lundi, biso baporte parole tozosangana. Sikoyo kosangana na biso, tokosangana, ekosala que todéterminer organisation na biso, donc tomettre nyonso déjà en place, parce que la plupart déjà ya bato. Programme déjà ebimi. Un programme ebimi, balobi le 27 ebimi et le 28 l'enterrement. Donc voilà ce qui est là. Lobi lundi tokokutana. Donc d'ici mercredi, on va tout mettre en place pour tout de la Evelyne Camo Lopez comme il faut, parce que ye aza sœur na biso, ye aza motu oyo tozala na ye, aza motu oyo tosalaka makambo ebele ebele ebele, tosala makambo ebele ebele. Donc on a vraiment ya kolela. Ya kolela ye vraiment. Donc et puis bato bacomprendre que biso toza na biso bato ya mbongo te. Soki tolobaki keno totia ba 5000 francs wana mpo tosomba mapa, sucre, nini nini, parce que toza na mbongo te. So tozalaki na mbongo, tokokaki kotia ba 200 $ ndenge grand prêtre Mosaka alobaki ye aza na mbongo tutu. Babi bino 200 $ désordre. En tout cas, bandeko mpe boza libanda, oyo aza na besoin acontribue, oyo nyonso azalaki fan ya Evelyne Kamo Lopez, asala mosala esepelisa bino, Francis Dibaya azali. Non. Francis Dibaya, non. Mpo na biso toza na besoin te ke bato balibanda bacontribue na UP mpo tokunda. Te, na IP te. Bon, maintenant sikoyo so bato baza libanda baza na besoin bacontribue. Contribution na bango, basala yango après baobsèques. Bakocontacte nani? Si nakopesa numéro. Donc soki bakosala quelque chose mpo UP ekende liboso, UP oyo emoni biso kala tonda kofinga be na biso Nchaka Kongo, tofinga artiste en danger, mais lelo tomona valeur ya artiste en danger. Lelo namoni vie na biso Nchaka Kongo, ça va, aza na terios na ye, azotambola nango, esalanga bien makasi. UP oyo mpe bato bakoya. Alors Dadi Mula, pourquoi IP bandi 40 ans, Evelyne Kamolo mpe eza kufi? Avant ezala ete, pourquoi? Ezalaka nanu UPAMCO, l'Union de porte-parole des artistes et musiciens congolais. Kala wana ezalaki bino na bamusicien na kati. Non, l'Union des porte-parole des artistes. Les artistes. Donc, voilà, pas eza et les artistes, non, des artistes. Donc tozala biso tout, Roger Ngandu président na biso, Dadi Mulaku tozalaka agent marketing ya Ipanko. Mais sikoyo tellement ke bato ebele tozala na bango bakendakenda bapoto, et puis kokutana mpe ekomaki neti yango omoni ke tolalisaki. Et puis dernièrement toutaki soki kolamusa yango, mais tellement ke bato baya na baoccupation na bango. Et cette fois-ci, on était vraiment déterminé. Quand Francis Dibaya abengai nga tozwa initiative, nabengi Pi Roger, tokutani, tosololi, tokotisi bato to na groupe et on s'était dit: cette fois-ci totelemi, tokende vraiment na UP po. Ba Prince Nzomono bamona bisengo biso tomona te peut-être na mosala oyo baye kokuta Angola ebebi, baye kokuta mapoto ezopesa pesa vraiment te. Donc tosala nini mpo tosunga bango? Donc toza na bainitiative ebele, toza na makambo ebele kosala kaka na kati ya UP oyo. Ba ONG faut efungwama kaka awa na kati ya UNP, ya UP, na kati ya UP oyo. Il faut to raisonner kokendaka kotala bamalade, kokendaka kotala voire même bana ya bamusicien na biso bakufa batika. C'est une très bonne initiative. Ozo comprendre? Kokende kotala peut-être bana ya bacomédien oyo bakufa batika, kokende kotala baveuve ya bacomédien, baveuve ya bamusicien oyo batika, mpo biso toya baporte parole ya bamusicien. Ozo comprendre? Ezosenga vraiment soutien. Ezosenga soutien makasi et puis soutien intellectuel. On a besoin déjà neti Roger Ngandou, demain il sera là avec nous. Sankara de Kunta, soki aleki na baépreuve oyo aza nango ya pasi, akokutana lisusu, parce que tokoya kosala évaluation ya matanga ebandaki ndenge nini, bambongo totiaki tosala ye ndenge nini, Francis Diba ya liste, qu'est ce qu'on a fait comme dépense, tout, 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 totikali na combien, bon, ezonga caisse. Donc c'est ce qu'on va commencer à faire. Bato oyo bakozala na besoin kosunga vraiment UP, bakobenga biso na +243 89 98 00 332, +243 89 98 00 332. En tout cas, makambo ekoleka nango bien. Biso tolingi vraiment transparence, mpo na ndenge biso toza wana, la plupart na biso, nous sommes des intellectuels, bato vraiment bakenda eteni. Donc moto akocomprendre idée ya UP oyo te ezaka moto atanga te, mais moto vraiment atanga akoki kominimiser nini UP te. Et puis il y a une phrase française qui nous dit: Les loups ne se mangent pas entre eux." Donc nga namoni sikoyo ke moto alingi alia baloup aza loup te, akomi lion. Olingi oya sikoyo okota mpa baloup mpo olia baloup. Donc en tout cas, neti biso, nga nayelaki makambo te, nayelaki makambo mosusu, mais en tout cas le gars m'a énervé. Yango omoniki nga nalobi bavérité mosusu. Soki aleki lisusu sikoyo, nakoya koloba bavérité na bapapier, na babiki, na bapreuve. Vraiment, olobi bavérité. Po toyebani. Biso toyebi ba RAV4 ezalaka ya ye. Bokele marque voiture wana nabosana nkombo nango, deuxième voiture ngona ya ba, voilà, marque soki marque tu wana toyebaki ke ezali ya ye. Kutu tozwi biso information mosusu ake nzoka adefaka mpe bilamba. En tout cas, 23 valises, donc ça, je ne disconviens pas. Non, 23 valise oya nango, problème te. Auti Turquie, problème eza te. Oya na yo nango Turquie, eza mboka elamba, eza mikili, eza nini nini, y a pas de problème. Merci Mais beaucoup, Dadi Moula. bilamba adefaka mpo ava akende Turquie, azalaki nano awa te, awuta États-Unis kala ya. God. Ah. Nayebi biso na bato na babilamba yango oyo ye alataka, liye nango mpe otalika ozosikaka moto aosala bafiere. Merci beaucoup, Dadi Moula. En tout cas, le message est passé. J'espère que vous avez un programme orchestre. Mais Donc, ayeba, on peut être petit en âge, mais na makambo na petit na ye te, hein. Makambo mpo nga, makambo nga nasalaka peut-être na famille na nga to makambo nasalaka pa ya bato, mosaka akoka te, hein. Nga nakendaka sara ya yo oyebi bon, po faut ozalaka au milieu du village. Nga nakendaka na baekole ya Kalamu kokende kotika badon. Ça, je Nga sais. nakendaka na baekole ya Kalamu kokende kotala bana oyo baorphelin neti nga, kobakisela bango mwa bamiettes na baminerval na bango. Nakendaka na baorphelinat ya Kalamu kokende kotala baorphelin. Est ce que mosaka déjà oyokaki akenda asala dia baaction wana? Et quand tu m'appelles petit, petit ya nini? Ye wana azalaki petit na nga, faut atika bozoba na ye ya pamba wana azoloba. Dadi Mola, tout ça, Dadi Mola, Maya Mela, en tout cas. Non, il m'a énervé sur, il m'a vraiment énervé. Il m'a énervé, akoki kokenda nga na biso boye te, surtout nga. Fallait alobela nde ba porte-parole mosusu, fallait pas atanga kombo na nga. Fallait pas atanga kombo na nga. Donc quel genre ya bato? À son âge, 54 ans, azokola kaka te. Merci beaucoup, Dadi Moula. J'espère que le message est passé. Nous sommes arrivés à la fin. Et nga mpona ya korépondre ye lisusu, akende na kofutela ata ndako ya 100 $. Comme il a beaucoup d'argent, je pense akofutela ndako ya 500, akende kofutela ndenge Roger Ngando afutela. Merci. Merci beaucoup, Dadi Moula. J'espère que le message est passé. Donc, bozui ba réponse na ba question na bino. Kana ba âge na biso, na ki petit na biso. Mona nasalaka mariage à Kafu, hein. Malgré libala ekufa. Malgré libala ekufa, mais quand même, l'acte vient nanga Roger Ngando abalaka petit. Ya Kafu pe kaka. Ozomona bato bana mitu na mosala oyo. Bato bazotombola mosala qui porte-parole, faut être un responsable qui réfléchit. Faut pas oya na te vopesa impression, mais na nsima nzimwanka. Zimwaka. Na raisonné mon ami Diego Play, mon ami Diego Play, ton play, quand tonton Zimwaka. En tout cas, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. J'espère que le message est passé. Bozu ba, ba réponse na ba question na bino Dadi Moula. Finissons avec les mabanga, avec le quoi. Vraiment naotala vie na nga Roger Mbaya, tata food ayela biso initiative ya tata Juice, omoni ba jus bio. Boye vraiment ndenge aza wana natekaka ma ba jus bio. So oke na tata Juice na rond-point Forescom wana okoti Saria, omona vraiment keno bazwi ba fruits basaleli yo jus sur place, même pas 3 minutes. Jus ya fraîche, ozolia vraiment jus na banana, ba fraise. Oyo bandaki kolia kota Dera. Eh, na Deira. Ah, yango wana sikoyo eza awa. Donc ye moto aye na initiative wana, vie na nga Roger Mbaya, nayebi ki Saria vie azoya kala mingi te. Vie Roger Mbaya tata Juice. Roger Mbaya tata Juice. Tata Juice. Tokokende vraiment na bapegi déjà na sola na ye déjà aoya kala mingi te. Biso mama tozalaka na biso eh. Caméra. Bokele biso tokokende mpenza. Toyeba nini tokosala. En tout cas le boss Patou Chitemu, le cœur de maman Marie Paul, eh mon grand frère tika ye oza frère wana, ma grand frère na ngai alingaka komona leki na pola te. Vie na ngai Odilo Mampuya, exemple à suivre, mon grand frère. Napesi yo bambote esika vraiment ozali. Nakobosana te ya Jorgi Samba, le procureur autrichien. Nazomona mokubwa Shabani aza na pointe, masta na nga Bebi Lokula wana, ma masta na nga Bebi Lokula, masta na nga Anchik lelo mikiliste. En tout cas ba coup de chapeau na yo, mon frère. Nazomona ba Hervé Kanga, Hervé Kanga c'est mon frère, mon ami, aza na Turquie. Nazomona Mannequin Noir, ye aza na Turquie. Natala bamasta ebele na Turquie, bana mai na nga bango va basinstalla wana. Donc so toke bokocomprendre kaka ke makambo eza nango bien. Bana Turquie, bozela move ezoya, move ezoya. En tout cas boyamba move ndenge makambo vraiment ezalaka. Bolakisa bana monde entier ke Turquie eza monde elamba. Bolakisa vraiment bango. En tout cas nakopesa mbote lisusu na mwana ndako Psaume 35, maître Chris Cicéron Bakumba Bofaya, mwana ndako kulutu oyo aza na bolingo ya koaider bato. Joli Malanda, le charabien, hein, le Grec noir, napesi yo mbote esika ozali. Olga Lukemba, ma petite sœur, Chimène Batete, Anne Laure Lukemba, bambote ya trop bisika bino bozali. Napesi Nono Kambul, ma petite, je te salue. Napesi mbote na Christelle Osungu, le cœur de tonton Pedro wana, petite sœur na nga. Jérémy Denga, le cœur de Biji Mbui, bango mpe baza na niveau ya Allemagne wana. En tout cas soki tozongi na niveau ya France, nazomona vraiment, ah, na France vie na nga Papi Nzita, ya Papi Nzita, napesi yo mbote, napesi bana mbote, napesi mpe mare mbote esika bozwami. En tout cas bato baza ebele, bamasta na nga baibroki mvula, napesi bino bambote, bacd alamba médaille d'or, petite sœur aza. Maître CD. Donc, voilà, en tout cas Kauka. So na bino azonga na famille, fona benga ye Eli Bokao. So nazonga ndenge ba famille ya Eli. Vraiment. Maître Bison, yo oyebi. Maître Bison donc. Napesi yo bambote wana, kulutu na biso. Et puis na niveau ya Afrique du Sud nazomona Serge Kieta, la quietation, je te salue. Gino Kieta, napesi mbote na le grand entrepreneur congolais na kati ya Mada City, na kati ya Cape Town. Donc le boss Dada Kanda, bato kobwakaka bango. Le boss Dada Kanda. Boss Dada Kanda, petit na nga Patrick, ah, petit na nga Patrick le procureur, Patrick Kuleu le procureur na kati ya Cape Town, napesi yo bambote. Mais c'est Savon Jonathan Disasi, baza na bamasta ebele, Elvis Boyika na Afrique du Sud wana. Et Dieu est grand, Dieu est bon. Demain, c'est l'anniversaire à ma fille. Ernestine. Non. Dada. Darmela, Dada. Donc, vous comprendre, hein, c'est par rapport à la famille. Donc, c'est Oh, toi, tu es ma petite sœur. Toi, tu es la tata des enfants. Donc, voilà. Moi, ba commentaire qui na c'est qu'on comme sont ndeni ndenge ni. Donc, allez-y vite comprendre que c'est la famille, donc ils sont mes toi, enfants. Tu es ma petite sœur. Ouais. Voilà. Donc, l'anniversaire des Dada demain, Darmela Moula, hein, qui a 6 ans. My Dada, your father love you. I love you, my baby, my princess. Joyeux anniversaire, Dada. My princess est beautiful. Wow. Et puis Ernestine, le 27. Le 27 février. Février, kaka. Donc, bango bazala na mwa écart il y a 3 jours kaka. Donc, Dada lundi et le jeudi anniversaire Ernestine akokisa 16 ans. Voilà. Tala siko papa responsable, fier de ses enfants. Et Ernestine déjà quatrième, 16 ans donc. Babeta siko machine, à 17 ans, on avait déjà la sixième. 18 ans qui est université. Oh, quel papa responsable. Donc voilà, toi na besoin ya kozala na batata ya boye, esalaka mwa bien. Masta na nga Mike Lokamba, l'archevêque, yo faut tozala bakote kuna, timba papa, yo ma faut timba. Et puis na koremercier mpe Pegi. Peggy Bokele. Nayebi te soki nako benga ata Brice Nzomono ata pour une minute, bomona mpe ye, parce que Problème te. Nzomono oyakako. Akota na ye en tout cas. Kota, Okelaka na caméra wapi mpona oyeba te bacaméra ebele? Akota vraiment, master, yaka topema na biso kaka. Fanda kaka, Brice Nzomono. Voilà. Ah, Dadi Moula. Ouais, donc nga nazala. Nous sommes arrivés à la fin. Tokotelema na biso mpe, ça ne dérange pas, oui. Po tokomi mpenza na Brice suka. Comprendre kaka que c'était mon émission, mais yo nakotika yo te, fallait ozala oloba mpe ata mwa liloba et puis la permission na yo. Problème te. Vas-y. Brice, bonjour Brice. Bonjour Un Sarah. bon dimanche. Pareillement. Ok, merci. Un mot na ba téléspectateurs nyonso tout ba otala o. D'abord, bon dimanche depuis Canada na patron na héritier Watanabe, moto apesanga mosala, longolango chemin, parce que mingi mingi bazwanga neti niveau na team Wata. Nga aza ancien déjà na team Wata, parce que nazalaki deuxième porte-parole oyo baprésenta officiellement, mais tellement nayaki mosala wana ndenge ebandeli mosala Kongo ezala soki CV eza nano te, bacomplication ezalaka. Mais Dieu merci, velanga Dadi Mola amona ye nga déjà na mosika e ameka kosola na moto na temba, tala na okalanga po tozalaka déjà banda 2015. Chef Dadi Mola. Chef v ekenanga ndenge moko. Donc Je suis son vieux malgré na chef, mais bon. Tozala déjà banda 2015, nga nauta Malweka, ve Dadi Mola kauka, donc tozala ata bapire te. Amona ye kaka souci ya petit frère na souci ya kolinga mosala nde apesanga chance toleka na émission na 2015. Et depuis 2015 nde nazala na groupe e moto na tembe, tellement ntina wana eza entreprise bakoka kolekisa-lekisanga na bongo te. Esengai nazonga nanga bafermissement, nalekaka plus télé direct, côté internet déjà Francesco Dibaya déjà s'occupaka mingi na makambo yango. Bazalaka trop kotala biso, tozalaka trop na télé direct, mais tellement atamboli na mokonzi, touti télé, esengi mpe nga naleka par rapport à visibilité. Donc babon dimanche na bato oyo to balingaka ngai, na bafan na biso to ya team Wata. Donc mingimingi kaka mi ange mi démon, ezoyakala mingi te, eza bamélodie ya bien, générique ya bien, donc bozala vraiment défi te na ye moko moto matembe. Donc tosali pene fort, album na biso mi ange mi démon eleka Retirada, donc nde pene ezaleli eza na 10 000 fois plus grand que Retirada. Donc kala mingi te bokozwa yango. Donc na bana Turquie, bozela ti mwa to grand complet. Merci donc beaucoup, Brice. Merci beaucoup mpe na opportunité. Donc so nakopesa ata mwa 2 3 Pas de personnes. problème, Mbote. vas-y. Bambote na levé John Modano Kika Spey, Hervé Mwanda Delux, masala na Glodi Kikita na Paris. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Brice. Donc voilà, nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Rendez alors un grand merci à Zinga Niao Lumingu. Babi Zinga Niao Lumingu, papa social. Zinga Noir. Zinga Niao, tonton Oh. relax. Tonton Relax, Zinga Noir. Zinga Niao. Zinga Niao. Oh, na Zinga Irlande. Niao. Ah. Sikobi na comprendre pourquoi Zinga Niao. Niao, parce que Ah. Niao azalaka mayele trop. Vraiment. Donc Niao azalaka neti bamosaka te. Donc tonton Zinga Niao, mwa mayele wana, donc kitoko makasi, napesi yo mpe mbote. Et puis bosoutenir UP oyo. UP oyo ekobimisa makambo ya malamu. To wana besoin bapele na bino, to wana besoin ya soutien moral na bino po totambwisa eloko yango bien. Donc +243 89 98 00 332, +243 89 98 00 332. En tout cas bobenga bana ya kauka, bino tout boza na mikili, na États-Unis, donc Amérique, Europe, Asie, Océanie, Afrique, bosoutenir eloko oyo, bosoutenir vraiment eloko oyo vraiment eza vraiment malamu. Neti lobi tokozala na Roger Ngambo, après réunion toke biso nyonso Biso tu mpe kotala tokozala wana, Sankara de totala Kunta. wana. Boyamba lobi. Tokoya vraiment Voilà, lobi. esala bien makasi. Merci beaucoup Dadi Moula. Yaya. Sala ya kitano na kauka to na bavrai chéri boye, oh non. Merci beaucoup Dadi Moula. Nous sommes arrivés à la fin de notre émission. Rendez-vous à la retrouver dans la prochaine numéro. Bye. Archevêque, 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 aleka moto nyonso. Archevêque, aleka moto nyonso. Archevêque, kolokota. Yo bolingo ya motema bebe, yo motema ya mabanza na ngai, Michael Okamba ye, Okamba ye, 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 Michael Okamba. Omoni sikoyo. L'artiste, c'est l'improvisation. Na honoré yo na émission na yo. Africa Elengi TV, votre chaîne, l'incontournable, la star des chaînes. Africa, Africa Elengi TV, la magie de l'info.